Enfin bandeko na ngai eloko tobandozela eye eloko ebele ya biso tobandozela enfin eko esalami bandeko na ngai. J'espère très bien que ebele ya biso tomonaki ndenge bato bapesaki Fally Ipupa, je m'excuse, force pour na concert na ye oyo auti obetaki na Stade de France. Bandeko na ngai ebele ya ba artiste bapesaki ba force pas possible. Toutes les Congo étaient derrière Fally Ipupa. Kaka ndenge baopesa force pour na ba léopard na biso na Coupe du Monde, c'est de la même façon que Fally Ipupa. Biso tout au montra qui est amour. Mais pour moi, na remarqué que eloko moko depuis concert à Fally elekaki, hein, tobosani ke ba artiste mosusu bazo exister, bango pe basi batie ba date malgré ya Fally Ipupa eza date moko ya gaillard, mais ba mosusu tobosana ki yango. Voilà bandeko na ngai bando to eloko to bando luka esalami. Tokobi mona pe ba artiste, hein, parce que public déjà ils ont sala ba journaliste ils ont sala mais etikala ki kaka ba artiste tout mona bango couper sa force. L'artiste aussi qui va jouer bientôt là, Héritier Watanabe le 3 juillet na Zénith de Paris. Enfin bandeko na ngai tomoni force siko bakomi opesa ye kaka ndenge ezalaka. Tomonaki force ya Fally Ipupa na ba showcase na ye wazaki nango abetaki wa offriraki public de na ba 4 quoi. Yango touchi omona Robinho Mundimbu. Tomonaki Inos Bipe donc eza déjà majorité et ya ba artiste. Tomonaki Pewe Rasson kopesa ye force eza majorité. Voilà, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois Balandi na biso ya Sika, bienvenue Balandi na biso ya Kala, ya chaîne na biso Ines c'est l'émotion officielle. Toujours souhaiter Binokaba bienvenue et surtout de partout où vous êtes en train de nous suivre. Kakandenge Zalaka bandeko na ngai, comme je l'ai toujours dit, c'est toute ta première fois que la chaîne Nabiso Ines LM officiel. Je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout Bobo Sanakapete, cliquez dans la notification. Comme je l'ai toujours dit, madame la notification est à chaque fois que Ines LM officiel a publié ma vidéo à Sika. Boza la notifier dans le système propre dans le système Yakitoko. Alors, likez, partagez, commentez, cela nous fera énormément plaisir. To évoluer na dossier na biso, to évoluer na sango na biso, o ememi encore une fois biso et payi na bino. Comme j'étais en train de le dire, bandeko na ngai, to comme mona ba artiste mosusu, ba comme opesa yemoko Héritier Watanabe force. Et ça, il moi personnellement, et ça l'a plaisir. Hein? Et ça l'a plaisir parce que après Fally Ipupa, et ça Héritier Watanabe ou Omoto, ça un problème na concert ya Kolanda. To landa qui concert ya Fally Ipupa, Ferregola, il fallait abeta concert lobby na va lobby na stade de Mathieu to ibité et ça l'a quitté. Alors, Mouto Alandi na kaso landa na concert il y a le 3 juillet Eza Héritier Watanabe après kozala Inosbi ti jusqu'à ce que Malembe toujours évolué. Alors, concert Héritier Watanabe Eza concert moko boy oui, ezala ki na bato bato babandolo bela yango mais pas tellement. Pas tellement to bando mona ba artiste ko réagir té jusqu'à ce qu'il fallait à réagir na ba concert ou à livrer qui na 4 quoi ya kin to mona ki ndenge apesa ki force na podium après ça Inos lui apesa ki pe force et après ça il y a aussi to mona Robinho Mudibu kopesa Héritier Watanabe force na stade na salle ya Zénith oya kobeta na mois ya 3 juillet c'est 2026.
Bandeko na nga, on a toujours dit l'union fait la force. Alors, ceux qui baptisent na biso va continuer na ko se soki bandi boye kotia unité na kati na bango koyeba kopesa moninga force eza eloko moko boye. Moi je l'ai toujours dit ekosala ke musique ya mboka na biso e évoluer. Vous savez bandeko na ngai, place oyo haine ezali évolution ezalaka te, place oyo unité ezali ya la force ya aussi l'évolution. Bandeko na ngai baartiste ya mboka na biso soki mpenza bacontinue boye musique ya mboka mingi mingi awa nanu na Afrique tokozonga Congo soki na kikala soki batangi Afrique, continent Afrique, Afrique en général, pays ya liboso na musique ezali Congo. Mais kilelo oyo ezali susu biso te. Pourquoi? Parce que le temps ya baartiste na biso bazala na unité, bazolinga kosala baconquérance. Le temps ya kopesa moninga force babando tia haine. Alors babiloko wana nde esalaki ke musique ekiti makasi, ekitaki makasi, mais voilà ekomi okende mwa bien parce que tokomi omona sikoyo baartiste na mboka ya mboka na biso bakomi otia na se, bakomi ose réconcilier. Ezala ba mosusu ba ose réconcilier mais pas ya makasi, mais le plus important mabe eza iso te. Alors eza babilomo boye ekozongisa musique ya mboka na biso, ekozongisa biso na place oyo tozalaki. En tout cas bandeko na ngai esili nanu te, tomoni nanu sold out te. Lelo toja je m'excuse, lelo toza déjà le 21 juin. Donc c'est dans quelques jours awa Héritier Watanabe azobeta concert na ye na stade na plutôt je m'excuse na salle ya Zénith de Paris. Mais si tomoni nanu sold out te. Donc ce que là veut dire que tout somba dans nos billets, tout pesa notre artiste force parce que bah ça la fierté à musique na biso. C'est le Congo qui gagne. Bino mo boye bina année oyo. Depuis ebandeli bomoni combien est-ce qu'il y a d'artistes na biso batie ba salle, batie ba date ya Gaillard, et puis mingi mingi kaka na poto. Donc bazo kende ko matisa nde bendela ya mboka, na fin ya année boye to komona ka ba trophée ko bando zonga parce que ko bando ya mboka parce que ba concert au baobeta ezala compté, tomona ka boye meilleure performance de l'année. Donc eza ba trophée ezoya na mboka na biso. Donc soki batangi lilobi ata trophée mwa ko kingani to biso pe tokoloba non voilà artiste na mboka na biso azui yango déjà kala. Alors ceux qui tolingi babiloko wana esalema to pe sa force ba artiste na biso. Moi je l'ai toujours dit, financièrement, physiquement, spirituellement, et vous songa l'artiste et romatisa pe bendela parce que ceux qui biso pensa tozola la kisa force wana te, support wana te, amour wana te. Alors ba oya libanda bakolakisa ngonde nini biso nde ba exemplaire bino mo boyebi na bapoto wana bapoto wana banoa bazali mindele bazala na bango déjà balingaka ba vibe, balingaka ambiance, et surtout ceux qui komi biloko ba concert balingaka biloko boye. Alors malgré balingaka yango soki biso tosali plein te bango bakosala yango te, bango bakoyande ko remplir place vide. Mais biso nde il faut tosala penza 60 ou 70 80% ya salle. Bo bango baya kaka ko remplir moke wana. Donc toke nanu tosomba ba billetterie eza kaka ya kofungwama, bakangi yango nanu te. Donc topesa force tolingi tomona avant jour moko tomoni pe marque ya sold out pour que confirmer biso ke no voilà l'artiste na concert na ye akobeta plein parce que ceux qui sold out te cela veut dire ba vide kozala. Et puis biso ne tozala bato ali boso penza ko bando critiquer sur internet que no voilà ye wana betine ya stade na ye moto akie kotala te et salle na ye voilà ba biloko ebele ba raison ekomata ekiti. Alors pour que biloko wana ekomate, alors tout somba ba billet to que pesa l'artiste force eza eloko moko boye
Egosunga penza makasi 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 encore une fois. Héritier Watanabe azana posa ya force na biso ba congolais, force na biso nyoso. Ba oya mboka, ba oya poto, Belgique, France. Donc Tokyo pesa e force. Zenith esa sale na biso. Toliaka ngo très bien déjà. Bino mo boyebi eza ya Gaillard makasi te tosala sold out topesa e force. Biso tout Olanda qui concerne yo abetaki na Afrique du Sud précisément na Cape Town ndenge elekaki. Ezala ba mususu bayebi penza réalité te. Concert wana fallait ba fongola porte. Après bato bakoti bamoni ka majorité ya bato il faut ba fongola porte ata ba o basombaki ticket te bakotaki. Pourquoi l'artiste il faut ça la plein? Parce que ceux qui abeti moi vite kaka biso ne to bata to zala bato liboso no voilà yo wana beti neya. Mais ceux qui topesi force soni wana tokoyoka ngo te. Topesa force mingi to somba ba billet concert à Cape Town donc oui ils en a ebeli au basomba qui déjà billet plus de 80 personnes mais ba vie des là ils a 80% mais ba vie des là qui kaka. Raison pour laquelle ba décida ki bo fongola ka porte na ba oyo basombi billet te ba kota kaka. De bo mona ki plein wana donc to lo ba vérité to ni yango te c'est na ndenge ya bongo nde ezalaki. Alors pour que le quoi ne se répéter les sous-sautés bas spiritas boyo ki sabi so ni maté parce que bino nde penza ba ba fan ya liboso ya yo moko héritier Watanabe wata please alors bola kisa yango bosomba ba billet ba spiritas bazaka na kinte na poto kuna partout ba spiritas bazali ba o balingaka miziki penza ya ye moko leader héritier Watanabe wata please. Alors pona Fally Ipupa pona Inos B pona Robinho Mundimbu coup de chapeau à vous. Il faut que ba quand même moment ko apprécier ka effort ya moninga. Alors comment la ba force ya boy entre vous ezopesa biso na espoir comment na ki no voilà unité ezali ba artiste na biso baza wana ba opesa na bango ba force bango na bango ezopesa biso espoir en tant que ba fan na bino soki na kokiolo ba na ndenge ya bongo. Alors esila kaka te ba artiste baza ebele etikali kaka ba jour moke awa eyinda na Zénith de Paris tolingi bino tout ba artiste mboka bo pesa l'artiste force bato basomba ba billet bo sensibiliser ba fan basomba ba billet ko sala bien pensa. Après ça tozana Inos bipe azobeta na arena Grand Paris kala mingi te donc nanu tozana héritier Watanabe to sila nanu oyo pour que tozwa mususu bakendaka na mibale te mais malembe ne tokokoma kaka ndenge balobaka malembe tokokoma. Alors topesa l'artiste héritier Watanabe force pour un concert na ye oyo ekobetama na date ya le 3 juillet na sala ya Zénith de Paris na système moko ya propre ekopesa penza l'artiste force ebele baoloba no voilà héritier Watanabe wana zo kita. Alors ba mataka ba artiste ba mataka soit na ba concert soit na ba nzembo yo azotia biso ba date topesa e force nani succès ezonga topesa e force nani to mala lisusu to se rappeler na héritier akala na système moko ya propre. Alors kaka ndenge ezala bandeko nanga comme je vous l'ai toujours dit yango tokomi na suka ya partage na biso. Merci pour na kolanda biso, merci pour na kozala fidèle. Permettez-moi toujours de vous dire